Bonjour, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Le lo na zo laksa ilobu na ngaya soupe na ngaya pomme de terre. Soupe na ngaya pomme de terre ko ki kolia nguna mapa. Donc na finnois babenga kango sisko makara keito. Donc awa na zana sisko makara yango wana. Donc, il y a la soupe, il y a pomme de terre, il y a saucisse. La six coma carinanga dans un besoin de tungulu. Dans un besoin de kibe nanga ya magique, il y a soso. Dans un besoin il y a épices nanga oyo. Donc, il y a les boyé. Épices nanga na sumba kango boyi. Donc, heureusement on a quoi City Market, heureusement on a prise mon magasin. Il y a mindele bakanga kango déjà ba tse ba bilo on a quatre ba carotte, ba céleri ya yambuma, ba tse donc yango wana ba tse ba poivron. Donc yango wana. Donc na dans la non ça la deni na na six comme makara et ça la camille et dans la 5 et dans la 5 na 4 1 2 3 4 5. Donc on a ça la mi balé. Na sombe pomme de terre nanga. Na sokoli na longolo ba pomme de terre nanga ba poso na kati yango boye na sokoli yango parce que na zo sala ngo soupe. Donc na kati ya pomme de terre nanga na ozana bezo biloko nanga oyo fo na kati yango na kati bitungulu nanga na ozana bezo ya baro akakerma na ozana bezo biloko nanga ba soupe na biso oyo ba soupe ba tsaka na biloko na biloko boye yango yo naza na besoin na sombi oyo naza pe na besoin ya oyo. Donc voilà biloko nanga yango na kati yango biloko nanga na laksaki yango na kati yango na sopi biloko nanga na kati. Donc yamwana na tiango na wana beza fei nanga yamwana na zifei nanga misatu. Donc kiko na zole kana ukindo tsama inanga afunguli moto nanga na 6 na ukindo tsama inanga na tokisi na sopi yango. Donc yamwana nzaba soupe moko ezara bien bien on a mapa non bien on a mapa. Donc nzana ngobu sali na ngobu epe donc ezara très bien. Donc yango wana na tie mayi na ngai na vi fei na ngami satu na tie yango na kati tikona okendo kotya mungwa na nga ngai biso to aba friket e binde ni to tsara mungu na biloko. Donc ebi ke mungu oyo e koki buri na tie mungu na nga sikona okende kofinika ngo na tiki biloko na ngai bando toka e lemba. Donc sikoko kofinika biloko na nga e banda kotoka awa sikoyo nazali na nzungu na nga nzungu na nga siko na kofongola moto nafongoli moto na nga na 4 na tie kuna sani na nga oyo ezali mpo nalingi siko na banda kotya na bandozwaka sosisi na nga na tie yango awa na 4 donc nafongola yango nasukola maboko wala donc nafongoli na tie nini na nga kuna siko nini sosisi na nga yango nazwi esalaa donc bimi si osali yango ebimi bale. Lubendi boye ebimi bale donc ebimaka nango na kati ya eloko nango na kati ya poso nango oyo ngo ndenge ezobima donc yango wana ebimi
nani azanga konga na koma moto abozi nani nani nyangwani bimi kona zaki na bezona laksat ndenge ni bima poso nango o basali na ngote do yango bima na kati ya poso nango ezalo kwa boulette mwenenge ezali eza musuni basangisi na basosis baniki yango yango wana donc sikoyo na banda ko sala yango ba boule bongo to sala ndeni to ko salela yango voilà sikoyo na sali yango na bimisi yango ba boule boye awa sikoyo na kati pe saucisse yo na ngai ya bien do na kati saucisse na ngai pe ya normal saucisse na ngai oyo yango ezalaki mibale ya ekangami mibale nazwi moko oyo nyonso boye yango na kati yango mpe awa sikoyo nakozala na besoin ya natie deja épice na ngai deja ya kitos natie yo natie épice na ngai nazala na besoin épice na ngai ya tili nazala na besoin épice na ngai ya tili oyo otie épice na ngai ya tili na kati nakozala mpe na posa épice na ngai ya mustapi pourri au yambouma. Mustapi pourri yambouma. Donc, pauvre noir yambouma. On a besoin de pauvre noir yambouma. Donc, pauvre noir yambouma. On a les canons qui nous retiennent. Awa, nakatia, lokolanga, mouindingé zotoka. Pomme de terre, nanga, lokolanga, na sangi sakiwana. Na ozoa, na te bambouma nanga. Voilà, on est tombé lango sur lango ana. Donc, quand on roule là, on roule lango là, on ango, on boit kango. Donc, notre ango, c'est quoi? L'épice nanga ya tili, on kende roti ango, awa na kati awa. Parce que awa c'est quoi? On a bandi ce qu'on roti biloko nanga na kati awa. Ya, kerma nanga na tiki. Nazwi na bandi ko tia loboko moko yango wana mitie yango na ozasiko mai na nga ndambu mokie kaka na bakisi awa siko na otia yango natika yango na 3 ata na 3 bien na 4 ebanda kotoka donc nazwi episi na ngai wana ya tili yango wana natie yango likolo wana donc natika yango ebanda siko kotoka asomama nanga moke natika yango ebanda kotoka awa pe toka elemba a pe toka elemba a pe toka bon ntango ekolemba siko nde nakoya komelange yango donc nasala ona na par boye ebanda otoka e apres nakoya ko sangisa yango donc à suivre donc yango wana natie yango bosana kotia épice na ngai ya donc épice na ngai ya aroma yango wana nakotia yango ndambu na kati ya donc esili nazosu épice mosusu nakotia te biloko na nga oyo nyonso natie yango wana siko naozela kaka ntango na komelange nakomeka mungwa soki mungwa ekoki te nde nakobakisa mungwa moke donc me episi nyonso yango wana natie esili awa natiki yango sikoyo ebanda kotoka asuivre voilà pomme de terre na nga yango wana elembi yango wana elembi biloko na ngai mpe yango wana nangi sikoyo nasangisa yango o mapa na ngai nasali natie mateka bere na saucisse donc yango wana supu oyo esenga mingi na mapa donc natia mapa na ngai Je suis
na chauffe yango. Sauce on est belle, après déjà tout est limbi, donc il est au coin, il est déjà prêt. La soupe au carreau, bon, un restaurant cher, hein? Donc, il y a un salabana, il y a un salayomoko, il y a la famille Mbabolia, il y a la famille Mbaboué. Et ça recette moko très bien. Et à moko ba pondu ba madesu ba fufu ko tiki nanu. Bo epe bo lié journée le kinango. Donc bana pe bo balinga kutu boy. O kuta ta bébé au lia. O teli yango donc au fineli fineli yango au lia très bien. Donc. Nga sauce nanga mungo nanga. E ko kinango bien. Donc. Yangwana Nkoyo Nkoyo le kaka kaucha Wil nanga mukie Nzwi wil nanga yangoyo Wil nanga toujours na sale laka Nzwi wil nanga indambo Yangwana Eti wil nanga indambo na kati Coquille boye, donc le colonel en guana et comme il prête soupe n'a rien guana, a fait une bien à sopa, sopa en valmis, roca en valmis, boy soué danit, il va vite colopo, il va roi caca et qu'il est. Donc, bon week-end à tous et bon appétit à tous. Il y a des prêts à servir. Il y a un mapa. Il y a des cartes qui sont en mapa. Il y a mapa Mwindu. Il y a un mapa Donc, il y a un Merci, nous avons un Et ça va recette tout au colia donc ba mindele ba lingango makasi vraiment donc ça va bleu au mort donc surtout biso va faire lande ba lela biloko na bango oyo donc ça va bleu au mort bien ils va très bien ils va bien tout comme meki au sepela nango tout monde nango toujours na nina ba faire lande na sale libe pisi na bango na lambi yango lo lenge na bango na ya biso na sangisi yango na oya biso ndamba pa bango ba tsaka penza be pisite bango za mo mai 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 mingi mingi pe ko tu bomba sela ya mo pe ko tu sosa pembe ona sela kite donc me sosa pembe za très bien ko te bongisa ngo di sou makas donc soko meki modele ona sali o sepela nango en tout cas o za desite nzamba pambola biso nga ko lia sopa nanga donc journée mo balelo vendredi weekend non na bandolia na sopa nanga na soupe nanga yi donc ndak mubimba merci ciao Voilà, on est bloqué dans la maison. Donc, je suis bloqué dans la maison. Donc, on est dans la maison. Donc, on est bloqué dans la soupe, bel et bien. Moto, hein.
très guitare. Merci. Mon appétit Darina. Merci, ciao.